Bomi abonné epa Henriette Kilolo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza bon. Ona nakoti te, adécouvrir ngai akota epa Henriette Kilungu Shembo TV. Masolo ya kolamba, bahistoire vrai ezali, bahistoire vrai eza baya mwasi kolamba, mateya pete. Yango tozoba, bokota kaka toujours, bozala na motema wana ya malamu ya kokota, ya kosoutenir baninga na bino. Oza kaka na otalaka na yo, otiaka commentaire te, oyemaka te, olakaka te, kolaki neti koaimer, koshare bavideo ya baninga. Mpo ani motema mabe boba ya mwasi so ata utile, tolinganaka te ko. Tokotaka heure moko, toza eloko ya kosala te, obi ya telefone ta mosusu mpe ezalaka elembaka, ofandisa yango na mesa, obi ah, ole telefone efanda boye, nafandisa yango na mesa, tikala ta mama Henriette, tika na partage ata eloko ya mama Henriette, tika ta na partage eloko ya mama Henriette. Esalaka mpe bien. Baya mwasi, tozala mitema malamu, tofongola mitema mpona baninga na biso. Toza bamosusu bakoti na YouTube, baza na ba 2, ba 25, tosunga bango, tozala motema malamu wana ya kosunga baya mwasi na biso na baya mobali. Mabe arete eza wapi? Mabe nango eza te. Bokote, bomi abonné par Kilungu Shembo TV. Masolo eza wo, masolo eza kitoko. Bino bolingaka kopartage masolo oyo ya babêtises, oyo so bapartage motakala ya musicien, motakala ya mwasi ya théâtre, ya mobali ya théâtre, motakala bapasteur, nde bozalaka mbangu mpona kopartage. Me bosalaka lisumu te, bosala lisumu sans le savoir. Wana okomobenga telefone ngilingili, omonaki motakala ya pasteur tel, omonaki motakala ya musicien tel, omonaki motakala ya Gabriel oyo ya moto ya théâtre te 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 te. Baya mwasi, toza mpe na motema malamu ko ere moko ofandaka mpe partageaka biloko. Balinga bino bazolamba, balinga bino bakopesa bateya, ozwi opartage. Yo ozala kaka ntango ya motakala, eza bien te. Mitakala yango olingaka kotala, okende yango mpe kosala nini na vie? Esala eloko te na vie. Baya mwasi, ekosala eloko te na vie. Yango tosenga na bino, bokotaka, bomi abonné. Tozosenga na bolingo ya Nzambe, bofungolela biso motema dan tokendaka mabomba nini na rendez-vous wana matwana. Bozala wana toujours mpona kosapoti biso mpe tokosapoti bino. OK, bye. Ndenge nini eza kitoko. Ok, oyo ya cleaning neti ya kitchen. Sorry, how much is this one? $10. Okosomba yango. You have another for Kendro? You have for Kendro? Kendro, yeah. Which one? How much? So 20, 30 and 40. The smell is coming good. Naozwa yango. Baya mwasi, tozalaka kaka, tozalaka kaka ye. Nasomba nini? Nasomba donut moko te. Badonut yango eke wapi? Da nazomona yango te. Tuna bango, ezala lokola ronde boye, eza yango te. Eza small. That is not a big one. No, we can make up the big ones. How much is it? That's 2.50. Okolia? Yeah, give me for $5. 5? $5, yeah. 5, 10. That's $6 and your 5. Ok, napesana nde mbongo yango, eh? Tiktok, tiktok, bokota, bomi abonné pa Henri Kilungu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wa. Mabe Henriette eza mpe kotami abonne, tikokanga motema ko kotisa bosapote bandeko na bino ko oyo ezala bino molobeli mama Henriette. Hey Rebecca, naye na kosomba biloko, naza na shopping awa, naye nasomba mwa biloko. Esaiwe mpo ya nini? Oh, hello, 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 I'm coming to the shopping, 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 shopping. I come to shop. Rebecca, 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 nasombelo ni Rebecca, nasombelo fufu na mikebuka oya kolia, eh? You are here in the shopping center in Australia. Very nice shopping something. Very nice shopping, very nice. Oh, this is Australia shopping center. You are in Australia. Subscribe to my channel. You are Australia. I want to buy something. This is Australia. You are TikTok, TikTok, bokota bomi abonné pa Henri Kilungu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza awa. Mabe Henriette eza mpe kotami abonné, tikokanga motema ko kotisa bosapote bandeko na bino ko oyo ezala bino molobeli mama Henriette.